Yonani, Okamataba Congolais en otage. Total situation tous en ango. Donc constater que classe politique na biso mingi baza ko sabiso. Babuzo bo ezo sala manamboka na biso ba pasi, ba viol, maladie, courant zate, démocratie zate, justice zate. Parce que classe politique na biso ole tous na ba leader ndenge ba omsu baza ko bunda pona mboka na biso ezala libéré, tous na liberté na biso to souveraineté na biso bango baza ko se laisser corrompre. Ole ya ko benga na ba Rwandais ba komi ko légaliser pillage pour entretenir impunité. Botala kaka ndenge papa Honoré Ngwanda yebisaka biso. Félix Tshino baza na mission misato. Ko blanchir ba occupants, ko endormir ba Congolais, ko légaliser occupation na balkanisation. Ya solo bandeko nanga botala kaka ndenge toza ko vivre. Bato bazalaki ko boma biso, bazo bundisa biso ye wana komi coller serré na bango. Bazali ko exporter kinta na biso, coltan, or etc. Biloko bazali na bango, bazana ngo même pas na mabele na bango. Bakomi ba premier exportateur à travers le monde. Wapi kimia, wapi bosomi, balakaki bino, na ba élection na bango lokuta. Wapi kimia, wapi bosomi, balakaka bino, na sima ya bakor, na bango, au Saint-Sylvestre, au Saint-City, etc. Ba opération boni basa elibino, hein, pour na soi-disant ko remettre armée na biso sur pied, etc. Ma belle na biso za ko kende. Kaembe kei qui voit kei pratiquement. Ba côté biso na Katanga. Donc ba komi ko yebisa biso que ba islamiste ba côté biso pe na Kivu mboka batu ba bengi bango bazo benga ba mboko bango bazo benga po ba ya kosunga biso kaka ba mboko bazali ko agresser biso Rwanda Uganda. Bazo so batu o bazo boma biso depuis des années po bazo la biso solution bomona wapi. Uganda bazali condamné nanu kutu ba futite bango na bazo zonga o biso na bango tozana ba partenariat soki nini. Rwanda bango wana baza ko kima rapport mapping nanu kutu basambité mais lelo bango wana bakomi ce totali ba mokonzi o soit disant na biso na o ya bango collé serré o ba partenaire ba frère ile ko nini bozo comprendre kaka te bandeko nanga Tshilo bazolo ba akozongisa kimia mais alongoli dans ba Rwandais na kati armée na biso te bazolo belamino makambo état de siège boko sala ngondenge nini soki banguna bazaka na kati armée pe kaka na état de siège on a bazotika pe ba Ougandais l'autre pays agresseur ba côté na biso bandeko nanga tozo sila bazo silisa biso tous les jours tozo lokota bibeme na biso pendant que yé Tshilo bazo donda na binimi na biso. L'état congolais est devenu la première source de sécurité pour le peuple congolais. Tshilo balobi alingia sala mandat ya mibale maintenant nya votaye peuple congolais te mandat na ya kenda kozwa yango kuna na Kigali bien na Kingakati na dilo ya salaka na ba Rwandais. Tango azolo bakeya linga asala mandat ya mibale azana tina na bino te peuple congolais. Souci na yezali à convaincre Kagame na bapa ya misusu. Yango afungoli mboka na biso lokola boulevard po ba Rwandais ba yaka pe ba sala o bango balingi. Na kati ya ba institution bazali, na kati ya armée bazali, moyen pe akanga ambassade na bango te, moyen pe a longola pe compagnie aérienne na bango Rwandais ezate po ba sopa continuer ko sopa na malamu na kati ya mboka na biso. To occupé du sous ba entrepreneur rwandais bazoya ba ko sala soki nini pa na biso ba ko sala o bango balingi. Est-ce que Congo a vraiment besoin na Rwanda pour mboka na o eza ko agresser biso depuis plus de deux décennies pour biso to ko sala quelque chose au niveau économique? Félix Tshisekedi azawana po ayaki ko sunga bango. La seule chose que Tshilombo a à offrir, la seule paix qu'il a à offrir aux Congolais, c'est ce qu'on appelle la paix des cimetières. Tozo ka ke bato bazo kufa kuna na présidence au Covid. Mais pour nani ba confiner na présidence mobilimate, ba tcha bango en quarantaine, pour la ko nyokola ka peuple kuna. Kuna Covid ango balobaka eza contagieux,
ye pona ka bato bango babomaka hein balobi ke eza eloko mosusu te eza covid bandeko bososola makambo wana eza clarté pona nini azokoka koloba te combien azo gagné hein toyebi ka tanga mingi te mais ayebi ko compter ti na 2 millions te mbongo azozwa ezolekela ye tellement azokoka même pas koloba ko assumer combien azozwa au dépend ya peuple congolais na caisse ya l'état na biso mutu boponi te azosala pe musala ndenge esengeli te congolais tomiyoka mawa tosilisa buzoba oyo nyonso la RDC est un pays occupé mboka eza na maboko bapaya et il est encore plus mboka wana eza encore plus na maboko bapaya depuis que Félix Tshisekedi aza soi-disant au pouvoir aza na tina ya peuple congolais te azopesa badéputé bajip alors que mboka eza ata na baambulance te banzela ngo mpe bajip yango ebanda kotambola tozoyeba kutu te puisque banzela malonga mpe ezalaka nango te Félix Tshisekedi aza kaka na baincohérence ye wana na feti pendant que bato misusu baza na kati ya même na kati ya libota na ye baza na bamatanga avec Félix Tshisekedi c'est toujours ça baincohérence peuple congolais tokoki kofandaka tosalaka kaka bainventaire ya buzoba ya bapoliticien na biso te chaque année et depuis des années c'est toujours et encore la même chose et la situation eza koempirer soki tokontinue kotala bango na miso alors tokokoma biso nyonso responsable pe complice bandeko nanga tolamuka totika kozala kaka bato oyo bazokommente tokoma enfin acteur ya changement réel ya mboka na biso acteur ya libération ya mboka na biso acteur ya bato oyo bakosala ke mboka na bato se rappeler que oui congolais baza mboka na eza ya bango. Félix Tshisekedi est dangereux bandeko na ngai. L'année dernière président ya pariko asenga kibino bozwa meko ya ko silana na bato wana bozwa mokano ya ko bima na humiliation na opprobre oyo tozali na yango congolais totelema Honoré Ngwanda abeleli ti ye wana kei na samabele bolingi nzambe atindela biso ba leader boni avant bo comprendre que ngonga ebeti po yo peuple congolais osukisa problème oyo tozali na yango wapi Congo ya Lumumba wapi Congo ya Kimbangu tosali na yango nini bandeko na ngai na français balobaka qui ne dit mot consent ngana bakiseli bino lelo qui n'agit pas se rend complice bandeko na ngai tozala complice ya bayini na biso te po tozali ceux qui sont continuer kosala lelo côté tokobima lokola ba complice bota la classe politique wana hein 61 ans d'indépendance soi-disant Honoré Ngwanda senga ki babima na ba institution bango baboyi bazali au service ya Rwanda ya Uganda so botali UNC PPRD Union Sacrée Ensemble etc. bogoye bomona connexion na bango ezakaka en dehors des RDC pouvoir na bango ezouta en dehors ya mboka na biso pe boye bakena minute oyo Kabila asombi lisusu misusu ba soi-disant opposant na mikoloko ya bokoyoka bakobanda su ko wanga na rapprochement na bango na Kabila lelo lobby bokozwa confirmation na yango lisolo na bango kaka ba élection oyo boza na contrôle nango kutute mais bango bakobanda beta bino kaka masolo o tokende ba élection kaka ndenge Félix azalaki kosala awanganaka hein bokutani na bango na Ibiza na Venise Monaco etc. tango Honoré Ngwanda azaki kolobango mais lelo to suki wapi bopesi Honoré Ngwanda raison boy mais boy barake lelo ba opposant mususu pe ba commis déjà connecté kuna na kati na kingakati Honoré Ngwanda senga bino tokota na désobéissance civique pe tokota na nini to banda kobongama pona soulèvement etc. to bima noki na occupation bande commanda ya liboso oyo Félix Tshisekedi azolobela lelo o alinga senga azo senga sumanda mibale est-ce que bino bopesa ki yango donc ndenga zawa na zobongama déjà pour que akoka yepe kosala lokola ami benga Kabila wana hein donc ateka mboka autant qu'il pourra pour que bati pourvu que bapayana o ya kinda kosala ba deal ba tikaye na pouvoir ba sungaye azalaka kawana au détriment au dépens ya biso peuple congolais mutu nyonso azolobela bino masula ba élection pour na 2023 bandeko na ngai boye batazo sunga ba paya pona ngonga oyo moko na bango te azo contrôler oyo kosalema na mboka na biso pe nini au niveau ba élection moko na bango te akoki ko garantir bino lelo que Congo ekozala kaka Congo mobimba na 2023 nam to récupérer Kivu malamu te Kaimba Ekei nam to récupérer Kaimba te bakoteli biso na Katanga na Ituri bandeko misusu bafandeli biso sui na Kasai pe bana ya Kasai bango nde bazali kokima pasi o ezali kuna so to continuer boye bandeko tokokoma bapaya na mboka na biso moko
ceux qui totelemi te pe ceux qui tobundi te lipanda balobaki tozwi eza ya maloba ya pamba mboka na biso eza lisusu na maboko na biso te balingaki bazongisela biso linu ya Lumumba susi na ye ezali avant tout que Congo etikala na maboko ya bakongolais Congo ezala souverain Congo ezala indépendant oyo tozomona lelo eza elingi koloba nini ke balumumba bakufaki pamba bakimbangu bakufaki pamba bakimba vita bakufaki pamba te bandeko na ngai totelema po tosikola mboka oyo biso barésistant tosengi na bino peuple congolais bobongama po libération ya RDC eza na nzela barésistant tozali na kati ya mboka tozali banda oui mais tozali ebele surtout na kati ya mboka ndenge papa Ngwanda ateyaki biso ndenge mpe tozali kobongama ndenge tosi tobongami mais tosengeli na bino nyonso peuple congolais yo papa yo mama yo mwana étudiant enseignant soldat policier commerçant fonctionnaire sango pasteur chômeur etc biso nyonso tobongama tango bokoyoka mbela botelema bino nyonso mpona soulèvement populaire mpona élection te mpona libération totale ya République démocratique du Congo. Slogan la biso ezali la libération d'abord, les élections entre Congolais après. Oyo nyonso ayebi ke azali résistant andimi akobunda ti libération ya mboka akondima ko partager pouvoir na bapaya te akokende ba élection na bango te ayeba ke tozali elongo boya tosangana poto bongama esengeli na biso to vivre un deuxième 4 janvier 1959 bino moko boyebi ndenge ba papa na biso ba mama na biso à l'époque ba telemaka pe au bout du compte bayaka kozwa lipanda mais yambalo tozwa lipanda ya solo bino nyonso ba résistant oyo bozali libanda na ba oyo bozali na kati ya mboka boyeba ete tozali elongo ti toko libérer mboka na biso to bongama nde to bongama. À vous tous, les membres de la PARECO, fidèles aux idéaux du président national Honoré Ngwanda, ceux qui ont compris qu'il n'est pas question et il ne sera jamais question pour nous de travailler avec Félix Tshisekedi et ses autres collabos. Sachez que nous sommes ensemble. Nous continuerons à travailler ensemble. Je reviendrai dans les jours qui viennent pour vous parler plus longuement de la manière dont nous allons pouvoir nous organiser, y compris pour tenir un congrès dans le strict respect de nos textes, comme je m'y suis officiellement engagé depuis le 8 avril dernier. Papa Honoré Ngwanda alobaka, combat na biso ezali na délai kaka moko, date kaka moko, ezali kaka victoire. Papa Honoré Ngwanda alobaka na biso, que combat na biso ezali na date kaka moko, délai kaka moko, kombo nango victoire. Toyi kambiko, toyebi ke na kati na biso na kati ya PARECO bamsusu, balingi bakende na bango, na mboka, bakende ko composer na bato baza na kati ya mboka. Ils ont le droit de partir comme ils veulent, comme d'autres avant eux. Mais biso na kati ya PARECO contrat na biso ezali que toko kende tina suka pona ko libérer mboka. Tokotaka na PARECO pona na sima papa Honoré Ngwanda pona Congo mais na kati ya PARECO pona ko sikola mboka na biso. Donc biso na PARECO ba vrai résistant toyebi que tant que to libérer na mboka wana te biso tokozala na biso na ba occupant na ba collabo tokozala kaka na kati ya itumba yango bandeko na ngai bo se laisser distraire te na nango oyo bandeko mususu bazali ko trouver ba stratagème pona ko kende na bango na Kinshasa mais baza ko bomba ngo na sima ya biloko mususu alors que président ya PARECO asi apesaki bango réponse na ye na décembre 2020 décembre dernier que biso toza ba résistant tokotikala na kati ya résistance ti mokolo toko libérer mboka na biso. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Mibu tuku motoba euti koleka esengeli bandeko bangai totelema po to zongisa lokumu ya Congo esengeli totombola lisusu bendele ya Congo ya Lumumba epepe lisusu likolo esengeli tokoma histoire ya Congo na Kinshasa mais ekomama na Bruxelles te, na Paris te, na Londres te, na Washington te. Esengeli to sangana biso baso, to telema po mbula oyo kado monene toko pesa na bakoko babiso, na ba martiro ya biso bakweyaki ezali ko zongisa ko sikola Congo.